Momi abei mwali duwa e mwali aloni. Ah, momi abei mwali abali obali bo eh, sango moto duwa nanga moto duwa mbunda bokoko eh? Mbunda bokoko Congo promo boza fin, boza fin. Congo promo fin, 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 fin d'histoire. Non, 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 ngai nakotika ndule te. Oyo bato balobaka eza ndenge wana te. Nayebi ke mokili baloba na bango, bato balobaloba, mais toujours, toujours na pointe, très fort. Oyo babetaka na bango, mais oyo abetaka ayebi kwilu loboko ya moto na nzoto ya ngando mai océan bamolona bamopala, hein? Donc nayebi te. Bolingo, admettons lelo vie na yo, Werrason son excellence abengi yo par exemple ozonga maison mère, réponse no ezali? Ah, écoute, mpona yebisa yo, nga aza mwana maison mère. Non, oza mwana maison mère, bien sûr, mais ozo faire partie na bancien ya maison mère, ozo faire partie na bancien, parce que pour le moment maison mère tomona baoyo baza présent pembeni na de la forêt, mais yo oza présent te na ye. Admettons lelo abengi yo. Nga aza mwana palais nde ozo wana. Oh, mais qu'est-ce que tu racontes? Mais mwana palais se vie aye abengaka yo te. Mais non. Obetaka na vie te, tomoni kaka nde mwa. Nabi. Nous sommes fatigués qu'on prêche un Jésus commerçant. We're tired to be preached a business Jesus. Jésus n'était pas un businessman. Jesus was not a businessman. Jésus n'était pas un vendeur de miracles. Jesus was not a merchant of miracles. Jésus ne roulait pas dans une Porsche. The Lord Jesus was not driving a Porsche. Il était sur un âne. He was on a donkey. Alléluia. On a changé l'évangile. We changed the gospel. Ils ont déformé l'évangile. They changed the gospel. Ils prêchent un évangile qui ne vise que les riches. They only preach a gospel that is catered to the rich. Les pauvres, on les délaisse. Poor people have no part in it. Frères et sœurs, Brothers and sisters, Jésus Jesus n'est pas mort à la croix did not die on pour the que toi cross tu sois millionnaire. so that you could become a millionaire. Il est mort à la croix He died on the pour que cross. tu sois sauvé. Maxi Bien-être. Maxi Bien-être. Bato même papa 80 ans soki azomela yango, azoki na age ya 25 ans, oui. Soki omeli Maxi Bien-être, soki ekuti maladie na nzoto, na Maxi Bien-être ekosoigner yo. O mokongo pasi, o fatigue, abu obia tala nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Maxi Bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki, ya bopika pene. Alors soki omeli Maxi Bien-être yango, nomoni ngai nazobenda motuka na minu, na bende bale na minu, na bende train na minu, petit simoki na yamba avion na minu. Hey, petit congolais na. Raf Ngendo, Congo promo nde kuzulu. Raf Ngindu fin te, bakolanda me nanu bakomoni biso na coin te, place okatisaki. Donc oza mbangu moko wana na vitesse ya makasi quoi. Congo promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo promo. Amen. Bolanda Congo promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso. Congo promo. En tout cas, biso soki Nzambe te, mobulu. Avec Raf Ngindu, Congo promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya boya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo promo toujours, grande puissance. Come on. Congo promo kitokos neti na film. Congo promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana, Raf. Congo promo. Monde entier, international. So Congo promo numéro 1 ya ba site tout. On dirait mpena mambo ya Wenge ezongi, eh. Tomoni Wenge mpena au grand complet na bele awa. Tomoni Shora Mbonda Kulungongo okima, eh? Nazali papa. Sikoyo bino tu lelo boye na Liège, akoyesa biso Shora Mbonda. Nakoya vraiment excuse biso mpona dérangement, mpo ndenge ozokitaka toyeli yo Congo Promo, totikelaka bato tante. Donc Shora Mbonda, bato nyonso babosana yo, zongisa bango na banostalgie, bayeba Shora Mbonda aza nani. Bon, merci d'abord pour la parole opesinga. Je suis toujours là, donc naza toujours. Shora Mbonda, bana babotami lelo, lobi bakobosana yo, mais bato ya kala bayebi Shora Mbonda aza nani, asala nini mpona Congo, asala nini mpona Maison Mère. Yebisa biso lelo, zongisa bato wana na nostalgie ya parcours na yo. Na nostalgie ya parcours na nga? Oui, artistique quoi. Parcours na nga artistique eza molai, ya molai. Donc naleki na baanimation, naleki na baballet national, naleki na bapercussion tosali, et puis naleki na Empire Bakuba. Et après la mort ya défunt Pepe Kale, nde naye kota na Maison Mère. Donc Bercy, Kibuisa Mpimpa, et voilà, donc boulot. Shora Mbonda, eloko nini oyo osala lelo, par exemple, oyo mpena soki ofandi okakaki bato babaki Shora Mbonda, eloko wana esala biso bien et tout? Eza ebele, eza ebele vraiment. Moyen kotanga yango eza, parce que eza ebele. Soki oke na cocktail ezali, soki oke na Kibuisa ezali, oke na ba terrain mine ezali. Donc biloko eza ebele. Donc bapetits bayebi oyo bayebi. Donc eza ebele, na moyen kotanga eza te. Parce que degré de la forêt ande kobenga Shora Mbonda Kulungongo, on dirait makambo mwa kati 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 eza na se, hein? Non, na vie na yo, c'est pour le travail. Ndenge anda kokumisela yo Shora Mbonda Kulungongo, Kulungongo wana. Eza boulot, boulot. Soki vieux alingaki nga, soki ye moko son excellence ya vieux Ngiama, son excellence, soki alingaki nga, parce que boulot ya teke, parce na bana kocorrompre ye ou bien atinda nga côté moko. Non, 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 c'était le boulot. C'est le boulot qui nous a réunis, tu vois. Boulot nde esangisi biso. Donc tellement mosala yanga eza na makila, parce que yanga, comment je peux te dire, yanga eza don familial, ya don. Donc eza don, donc mosala, voilà quoi. Mais lelo, Shora Mbonda Kulungongo, okotangela biso 5 personnes oyo peut-être bakosala mosala bango bien na domaine na yo ya mbunda, ya percussion. Donc baartiste oyo baosepelisa yo, oyo lelo baoremplace yo valablement, par exemple na Maison Mère to mpe ailleurs. Na Maison Mère to mpe ailleurs, baza ebele. Tel que? Donc bo petit na ngai Mbambo, petit na ngai Mokuwa, petit na ngai Ali nana esika aza wana mpe petit. Et puis nana petit na ngai baza na petit na ngai Aimé, petit na ngai Jimmy Mbonda. Betaka wapi? Aza na Paris. Aimé Mbonda aza na Paris. Dragon Indrida Dragon aza na Nouvelle Année. Bapercussionniste baza ebele. Donc nakotanga badani, nakotanga baclaude, nakotanga sans oublier nakotanga bamaître Nono, tu vois. Baza ebele, babwanda, tu vois. Donc baza ebele. Mais lelo tomoni bino baancien nyonso ya Wenge bosangani, okosa biso bobongisa nini ya malamu na esanganeli oyo? Parce que neti Shora Mbonda omonanaka rarement, surtout na bamédia, bato ebele kutu babosana yo. Mais lelo tomoni yo olamuki, nini esalaki olamuka? Non, nazali. Mon problème, c'est quoi? Problème na nga vraiment, soki nazali, parce que nafréquentaka mpenza bamilieu na biso mpenza mingimingi susu mpenza te, parce que buzoba eleki des fois. Bon, napesa nanga cours na nga na midele, napesa cours ya danse, cours ya percussion et des chants polyphoniques et tout et tout, tu vois. Je préfère d'aller dans ce côté là parce que là je me trouve pas, je me retrouve quoi entre biso. Eza te ko naboyi bandeko te, naboyi bandeko te. Nazali na nga biso bakasi ta mosu oyo naza nde naza na Belgique, na Charleroi. Donc nazali ndenge bozomona. Siko nini oyo omona mabe oyo ebomaka ndule na biso? Parce que lobi okomani plus kota mindele, tandis que eloko esala yo eza na ngambo oyo ya bayimboka nde esala yo na musique na biso. Mais lelo okima parce que buzoba. Siko nini oyo okoki kodénonce na kati ya musique na biso mpo emarche? Nakima musique na biso te, nabetaka toujours musique na biso. Mais sikoyo musique na biso sikoyo nakotango sikoyo neti mundele ozozwa mundele azobina ta mosusu Chiluba, azobina Kikongo, tout ça eza culture na biso. Tu comprends? Oh, musique na na tika na beta bongo awa na nakobeta musique nini? Dis-moi. Babi bino na poto neti kaka mwa plus semoule, bochanza na bino badomaine, bamosusu bakoma bapeintre, bamwa ebele ebele, botika ndule. Non, ngai nakotika ndule te. Oyo bato balobaka eza ndenge wana te. Nayebi ke mokili baloba na bango, bato balobaloba, mais toujours na pointe, très fort. Oyo babetaka na bango, mais oyo abetaka ayebi kwilu loboko ya moto na nzoto ya ngando mai océan, bamolona bamopala, hein? Donc nayebi te. Bolingo, admettons lelo vie na yo, Werrason son excellence abengi yo par exemple ozonga maison mère, réponse no ezali? Ah, écoute, mpona yebisa yo, nga aza mwana maison mère. Non, oza mwana maison mère bien sûr, mais ozo faire partie na bancien ya maison mère, ozo faire partie na bancien, parce que pour le moment maison mère tomona baoyo baza présent pembeni na de la forêt, mais yo oza présent te na ye. Admettons lelo abengi yo. Nga aza mwana palais nde ozo wana. Oh, mais qu'est-ce que tu racontes? Mais mwana palais se vie aye abengaka yo te. Mais non, mais obetaka na vie te, tomoni kaka nde mwa. Nabi dernièrement, dernière fois nabeti na vie ezalaki na palais de Beaux-Arts ici à Bruxelles. Na palais de Beaux-Arts ezalaki 50e musique congolaise. C'était à Bruxelles, au palais de Beaux-Arts, tu vois. Ezalaki na vie, namoni vie, tosololi na vie. Pas de problème, pas... Oh, mais wana vie na ngai. Parlons ngi obaki bwana bonne relation na vie na yo. Oh, mais nabi nga na wera. Donc wana prise na nga 20 prise na nga wana, prise na nga, nga na vie toza na problème moko te, toza na problème moko te. Mabiala, po soki bato bakolobaloba o kwilu boye, o shora boye, te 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 te. Nga na vie esika azali kuna, yebi yango d'abord. Babiso ebele, babiso ebele, vie yo oyebi, barespect ebele. Shora Mbunda, conseil nini okopesa na baleki to bandeko no nyonso baza lelo pembeni ya Werrason? Bon, nga conseil nga na kopesa po faire marcher orchestre, parce que tomoni onde mwa bafaillite mpe ezali mwa moke moke vi badépart. Conseil nga na kopesa na baleki oyo baza na maison mère pembe na ye moko le roi de la forêt, son excellence ambassadeur de la paix, patience. Un, c'est pas dit que lelo oye maison mère, oye lelo maison mère, lobi lobi okomi kosala mwa neti nini, motu moko aye kokosa o petit yaka ya kosala mouvement wana ya patience te. Patience, il faut kozela patience. On dit bafrançais balobi: il faut laisser le temps au temps. Hein? Hein? Président Hilaire Mambo alobaki: il faut laisser le temps au temps. Soki otuni président Hilaire Mambo, ayebi yango. Alobaki: il faut laisser le temps au temps, le temps au temps. Alors baleki oyo boza na maison mère, bozala motema likolo te. Ntango boye na mosala, président ayambi bino, afungoli bino motema, alors bino mpe bozala mpe na motema wana oyo apesi bino, po aza ouvert na bino. Mpo nayebi ke président alingaka bapetit trop. Ye aza moto amesana kovanda na bato, amesana kovanda na bato. Conseil na kopesa mise eza te ko lelo oyebwe okomi otya prise panzi likolo likolo o prise. Non, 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 il faut laisser le temps au temps po maison mère. Mais écoute, naloba no eloko moko: maison mère eza te ko soki musicien moko boye alongwe o maison mère ekufi te. Maison mère ekufi te po parce que ye moko son excellence azali, ye moko azali. Donc maison mère ekokufa te. Baya balongwa, biso génération na biso tolongwa, biso tu na baFerre, baBill, baSerge Mabia. Donc biso tu oyo tobeta mposa, oyo tu tobeta Kibwisa, oyo tu tobeta Bercy, soki otali génération wana tu oyo tu tobeta Bercy, à part Kakol si je me trompe pas, oyo tobeta Bercy nde baza wana. À part Kakol, le reste baza bato ya sika, tu vois. Oui, à l'époque héritier azalaka déjà, po héritier azalaka na mouvement d'état. Biso tovoyageaka, mais ye avoyageaka te. Poani? Afandaka na palais te, po azalaki na mwana moke, azovanda na palais, azalaki na formation. Tu comprends? Des fois omona, des fois Lacoste, omona Lacoste azwi ye, akevanda na Lembe pa Lacoste. Donc c'était comme ça. Mais babi lelo Héritier aleki bandeko ebele na gaz oyo bozalaki bozalaki mpe ensemble na maison mère, malgré azalaki plus palais à l'époque. Mais non, mais ntango azalaki baseri wana na palais, ezalaki mpona formation. Petit Fakola otalaka seri wana, donc ezalaki mpena équipe, ezalaki mpena complet, équipe ezalaki mpena complet, ezalaki mpena complet, équipe complet. Après komona Héritier lelo, baki Héritier akoli. Non, vraiment, je l'encourage. Donc soki Héritier vraiment, donc félicitations. Mais il faut toujours être reconnaissant, toujours là où il vient, d'où il vient. Il ne faut pas voir là où tu es. Là où tu es, c'est autre chose. Il faut regarder d'où tu viens. Tu viens d'où pour arriver jusque là. Tu comprends? C'est comme ça la vie. Soki ozotala kaka esika okomi, wana eza mabe. Il faut tala esika owuti. Ntango otala esika owuti, wana ekosala yo bien. Kotala kaka esika okomi te, tala esika owuti. Yango nde elobi mingi. Merci Kulungongo. Message ya suka okoyesala bandeko nyonso balingaka yo, oyo balingaka bonne musique. Bonga message ya suka oyo nakopesa bana mai, bana Kine, bana partout, bafans nanga tu, nayebi bayebisa bino Kulungongo, Kulungongo boye na boye, eloko ya ti. Nga na mwana zamba, donc naza mwana zamba, naza mwana zamba, donc naza mpena mwana zamba, donc empire mwana zamba. Biloko ayoka te prise biso babisous ebele. Alors napesa bafans na nga tout babisous. Kala mingi te nga mwana azoya, donc eza nango likambo ya koloba te. Babeta, babeta, bobetaka, betaka, mais quand ntango nazoya, il faut kobongama, il faut kozwa position, tu vois? Merci. Donc baza ebele, baza ebele, donc moyen kuta koloba eza te, po maison mère eza toujours maison mère. Ata bato baoye oke na yo, donc maison mère ekufa nango te. Yango omonika ti lelo mpe maison mère ezocontinue. Malgré bino mpe ti lelo bozongisi maison mère na poto. Tosala nini? Bozongisi maison mère na poto. Ah, mais soki Parce que tomoni bosangani, tomoni baemeli alliance, tomoni banani, donc disons bozongisi Wenge en général. Oyo eza lisanga. Parce que eza BCBG. Oyo eza lisanga ya bana Wenge, tu comprends? Tokoluka tosala eloko moko boye mpona kopesa image na biso, mpo image baefface image te, tu vois? Image eza toujours image, ya toujours image wana kutu nayebi te. Merci beaucoup, Kulungu. Ouais, émission bakenda sango Congo Promo, yango tokopesa bino kaka baconseil. Donc bémission, botala bémission, botala na bino, boyoka, mais Congo Promo vraiment nayebi te soki tokocompare yango na nini, po Congo Promo, donc nyonso tu oyo ya sika tozopesa yango mpa Congo Promo. Soki bolingi biloko ya sika, Congo Promo. Mokila ngando mpe eza koya toujours Congo Promo. Moto azwi makambo tu, donc Congo Promo, nayebi bino, Congo Promo eza fait. Et puis mbonda bokoko nyonso tu totiki na Congo Promo. Vikitolo, Pegi Samadrogo, Jo Mbonda, Yannick Acidité, Congo Promo, Congo Promo, mbonda bokoko, Congo Promo. Donc petit na nga Bili, ndenge oza wana, Congo Promo, kobosaka Congo Promo te. Raba Mbombo, John Ileka, Michel Motongi Makela, Congo Promo. Donc nayebi te, Congo Promo, donc nayebi te mwa ndambu ya mokila ngando, kombo nango Dua, Dua o, Dua o, Dua ko momi, Dua o, Dua o, Dua ko mwali obali bo mojo moditi ye tobwani bobala mojo mokada tobwani bobala ye totombe solution nadi titi to nadi mpe moto e nabwani bobala. Congo Promo, mwami Dua e, mwali Dua. Congo Promo, Dua e, mwali Dua, oh. Oka Dua, Dua kobopele. Oka sombo sombo kobopele mojomo moti kina bibalabala. Congo Promo, Dua mwalo moto, Dua sangwe moto, Dua mwalo moto, Dua. Congo Promo, momi abei mwali. Mwali aloni momi abeyi mwali duwa e mwali aloni ah momi abeyi mwali abali obali bo eh, sango moto duwa nanga moto duwa mbunda bokoko eh? Mbunda bokoko Congo promo boza fin boza fin Congo promo fin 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 d'histoire. Maxi bien-être. Maxi bien-être. Bato meme papa 80 ans soki azomela yango azoki na age ya 25 ans. Oui, soki omeli maxi bien-être soki ekuti maladie na nzoto na maxi bien-être ekosoigne yo o oh, mokongo pasi o oh, fatigue abu opia tala nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Ah bon? Maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pene. Alors soki omeli maxi bien-être yango nomoni ngai nazobenda motuka na minu, na bende bale na minu, na bende tre na minu, pete simoki na yamba avion na minu. Hey, petrole congolais na Jésus n'était pas un businessman. Jesus was not a businessman. Jésus n'était pas un vendeur de miracles. Jesus was not a merchant of miracles. Jésus ne roulait pas dans une Porsche. The Lord Jesus was not driving a Porsche. Il était sur un âne. He was on a donkey. Alléluia. On a changé l'évangile. We changed the gospel. Ils ont déformé l'évangile. They changed the gospel. Ils prêchent un évangile qui ne vise que les riches. They only preach a gospel that is catered to the rich. Les pauvres, on les délaisse. Poor people have no part in it. Frères et sœurs, Brothers and sisters, Jésus Jesus n'est pas mort à la croix did not die on pour the que toi cross tu sois millionnaire. so that you could become a millionaire. Il est mort à la croix He died on the pour que cross tu sois sauvé. Raf Ngendo Congo promo nde kuzuru. Raf Ngindu fin te. Bakolanda me nanu bakomoni biso na coin te place okatisaki. Donc oza mbangu moko wana na vitesse ya makasi quoi. Congo promo nde. Donc nakanisi so bolingi bomona Djuna Mombavu Congo promo. Donc euh, ba nouvelles nyonso ya studio Congo promo. Check. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo promo. Amen. Bolanda Congo promo donc eh, titre ekangi ba site tout, eleki ba site tout Congo promo donc fin batika yo vivre. Ba Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo promo scantene ezalaka eh, donc bango batikala kwa soki si babundanaki me biso awa na ndenge ya petepete kaka Raf Ngindu mokonzi na bango kwa. Congo promo. En tout cas, bisous soki Nzambe te mobulu avec Rap Ngindu. Congo promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Rav Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso. Ozosala fierté na biso. Congo promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na moto te. Mikolo Congo promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur afingi nous petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct kolanda landa landa ba poto nyonso Belgique bala poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Toujours idéologie babi bolanda yango. Aspect Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka nde na Boston wana Raf Congo Promo monde entier international n'est-ce pas? Tara Congo promo tokotaka partout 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 bango ba limité biso tokotaka partout donc abimisi biso Congo promo numéro 1 ba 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 site tout Congo promo. Po Congo promo abi Congo promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya baétats-unis ya deux fois te. Babi Congo promo TV Raf Ngindu number 1 babi 001 tala ngai state niveau matoso tozalaka na États-Unis. Niveau ya baboye il faut kaka bazala na États-Unis. Tobola biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso.